Butu. Bebe Butu. Mwana suka boya kowelela mwana mabele lisi. Mais napesi yo longoya mpe lokumu makasi soki nazalaki komonana te nazalaki na déplacement mpo na makambo ya leopard mwana malula donc congo d'abord fatibe fatibe ezanga artiste monene na mboka oyo naza mpe le grand animateur na mboka oyo nde yango moni na deplasaki kosala mwa tournage ya bor na ngai na sénégal na président na nga malula babengaka ye donc abundaka na kolisa ya richard malula mbote yango wana ebele ngai moko te institut natanga wafani ya lokalite na ngai ya bianga se na kati ya zone ya mokoto mwana na ngai moboye bale bebe butu ngai na kobima ah, check ndenge kaka bomoni kaka kino bebe butu abete bino mwa mwa mokie nanu mpona koloba kino bino bozali wana parceke tozolobela bana république démocratique du congo Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle. Merci chers téléspectateurs ndenge bozalaki mpenza kozala émission na bino oyo elobelaka bino verité Lingala News mpenza oyo elobelaka solo solo. Vraiment lelo tolambi bino artiste monene oyo mpenza azali kopesa valeur ya bamongo oyo babi pati bandule mpenza alingaka mingi mpenza abeti tourne na ye na Senegal mpe azongi lisusu awawa epai ya mabele ya koko na RD Congo. Vraiment bonjour artiste. Bonjour monsieur le journaliste. Mais tonde komona yo te, eh, babi ke non artiste bien aimé babi ke non Mbala Rachel. Tonde komona yo te boye, ozalaki wapi? Heureusement, nasepeli le grand journaliste na ndenge oyambi nga na plateau na yo nasepeli makasi. Eza ngai mwana suka bebe butu. Bebe butu. Mwana suka boya kowelela mwana mabele lisi. Mais napesi yo longoya mpe lokumu makasi soki nazalaki komonana te nazalaki na déplacement mpo na makambo ya leopard mwana malula donc congo d'abord fatibe fatibe ezanga mwana suka boya kowelela mwana mabele lisi naza le grand artiste monene na mboka oyo naza mpe le grand animateur na mboka oyo nde yango moni na deplasaki kosala mwa tournage ya bor na ngai na sénégal na président na ngai malula babengaka ye donc abundaka na kolisa ya richard malula mbote yango wana ebele bana nyonso tu ya congo d'abord ezanga bebe motu mwana suka boya kowelela groupe folklorique lisanga banganga mwana suka bebe butu ngai eh, bebe butu tomoni mpenza wuti sénégal batournoi oyo beti bacongolais oyo baza kuna baleli na bango bebe bitu balobi non ah mama amida mwa bambote epa na yo tala kaka mama amida chati eh? mobali ya ye moko vita kamere président assemblée nationale eh, bebe butu na eloko oyo oyo bana mpe ya Senegal baleli balingi akotikala kuna ochange kaka nationalité okoma no sénégalais letake yo awa ozali mpenza ya biso bamongo oui nasepeli mingi mpona nasalelaki président de tous les présidents papa social vital kamer ye na mama na ngai oyo ayebaki kosoutenir ngai na bacampagne na ngai mama amida na yaya na ngai zo wax oyoka donc yo nambeleke te vie somba tieti Kobosana ngai te mwana suka bebe butu bomeka kosoutenir ngai na baplan oyo naza nango selon baide oyo ngai naza na yango nazala mpe lokola papa na ngai lokola kufa mabelebisi nasamwe yango moni nasalaki bor moko bilongo bakolanga okonga basanga te te bokila lokondo ava pekata yokiso bana mongo basanga te wana kaka na nkema woka kombo ekeso etenda osangia nda otieta tous les congolais les quatre lomeka liya lo soutenir ye na terrain ya basket te atete bebe butu ayobeta concert eka ete otuma to ampeka o soutenir nde nokosoyo baoyelela trop na bachaîne eme na bayoutube bainternet donc partout emela velevetu mongo chef de groupement Fally Ipupa DiCaprio mwana mongo basanga bokila lokonda bapeka tovielingala news et histoire lokelela Ba petit Fally mais ba kondetive. Osoki fete bebe butu ndeko mongo 100% papa mongo mama mongo biso bana ba Mokotoville soso heure aeka. Bazanga mboka na ngai mokoto institut na tanga wafani ya lokalite na ngai ya bianga se na kati ya zone ya mokoto. Mwana na ngai moboye bale bebe butu ngai na kobima. Check. Ndenge bomoni kaka kino bebe butu abeteli no mwa mwa mokie nanu mpona koloba kino bino bozali wana parceke tozolobela bana République démocratique du Congo oyo boza na ngambo oyo boza libanda bosoutenir bebe butu numero na ye yango wana bomona deja eza na se wana bosoutenir ye à 100 mpo ye ndenge aza wana azobundela bana mboka mpe azobundela biso na kati ya Equateur nyonso avant bakabola yango biso nyonso tozali wana na kati mpenza ya Equateur bino nyonso tu bokundela yango betela bango moko nzembo moko basentir mpenza kino bomongo eza awa. Nalekaki na nzela bongolo etondi na mayo ntango bongolo etondi na mayo bebe butu nakomi kolela oyeyelo sotele madame sirene oyo nabonanga nabona ngai Bebe butu sirene na bonanga na bona mwana moke na koma sirene na bonanga na bonanga ye bebe butu sirene na bonanga na kitoka mobali nalala ko wapi o na bonanga na bona bana mokote boye kosunga nga na bonanga na bana ekwatere boye kotala nga o na bonanga na bonanga ye iyolela mabelise na bonanga na bonanga ye Torobuti sirene na bonanga na bonanga yo iyolela na dayo na bonanga na bonanga ekanga ngenge na koma kolenga o na bonanga na bonanga o ye mobala Charlene o na bonanga eh mobala Charlene o na ye bakobala o na bonanga na bonanga yo nga na bala sirene na bonanga na bongolo vreme etondi nga mayo na bonanga na bonanga ye iyolela na dayo na bonanga na bonanga Bana poto ndenge nalobaki ke non osoutenir bebe buchu numero na ye yango wana na se eh, na kati ya Lingala News numero na ye yango wana bosoutenir ye vraiment bosoutenir ye massivement mpo ye atikali moko oyo azosepelisa bamongo mpenza eh, papa Vital Kamerhe na mama Chati vraiment bambote na bino yango lisusu Pati Bantule nazongisi bambote na bino parce que Ndenge penza botie loboko na mwana oyo bebe buchu vraiment Fatih beton Fatih beton nabosani te Christian Kisekedi mon vieux ya propre hein nabosani te vraiment kaka ndenge ezalaka penza na emission na biso ya lelo bolobaki ke tolukela bino bebe buchu yeyo mpenza tolukeli bino buchu poste awa nde biloko ya bokoko nde esamamaka awa bebe buchu betela bango somo eloko moko basanti okaka bokila lokonda bapekato bebe oye kobula jose bebe oyaka bato osomana oye basanga bebuto ndo nsokoto tsotso Ndotsokoto yorere o ndotsokoto mwana mongo ndotsokoto bebe bute ndotsokoto eko ndotsokoto bebe bute ndotsokoto eko ndotsokoto iboko kunde ndotsokoto ndotsokoto yeyo osokoto ina Lerisa papa e okenda kopema na ikia yamo ye yamo ye via ya kosunga ngai oketumba ya charlene oketumba zaowax oketumba ya tebuti oketumba ndowa ya beto fati beto fati beto fati beto bokila lokonda bapekato emono ndole mboki yeyoyo bokula chance oketumba bana equateur bolonga loebuti ngai grequatere na mokili mabele liso ketumba zalaka monima equatere oye ngai grequatere oketumba ndowa bebutso ndotsokoto oyoyo ndotsokoto yaka o ndotsokoto yaka o ndotsokoto mama bano ndotsokoto yaka o ndotsokoto ndowa yaviyo ndotsokoto yayashalele ndotso okaka mama e o ayeba kobota oyo Ade buto ndo tsokoto ya bode mama ndo tsokoto wekela ya bode ndo tsokoto ekoyi ndo tsokoto ya ka kotara ndo tsokoto ekoyi ndo okaka boya ka kotara mama ibokoro e katro ye yo ye yo soko ndo re ndo ke Mwana ndolembo ye fimbo na fimbo kobosana bebe butu te mwana mongo lisokolo reso sama bebe ndoto koto yaka ndoto koto ndo bebe butu ndoto koto yaka ndoto koto yaka mama ndoto koto yaka ndoto koto kokubula chance ndoto koto bebe ndoto koto bebe butu ndoto koto yaka ndoto koto iyo ndoto koto yaka ndoto koto ndo bebe butu ndoto koto iyo ndoto koto. Tobosani te mpenza na réalisation oyo ye moko DJ Fimu na Fimu. Eh, vraiment DJ Fimu na Fimu nde asimi réalisation oyo mpenza ya Lingala News. Eh, DJ Fimu na Fimu, topesi kaka mama DJ Fimu na Fimu wa mbote place azali. Hein? Ah, bébé Bouchou. Hein? Vraiment esali nga susu bien. E namoni su mama Charlène mpo obwakaka kaka mama Charlène, mama Charlène, mais wana motema bebe butu. Mais lelo namoni siko mama Charlène en personne, osentir mosa pembe, hein, mosa boya ngungi, akota ata banini soki akomi kaka boye ngungi akimi mpo talaka mosa pembe, hein, anyengisaka palais vraiment. Na bana na ngai badendo esika. Voilà. Babebe na ngai na ba Judith. Voilà. Okuta banoko ici, bana nyonso to ya Kimbangu, bana 35e mairie Batricia, bana Bongolo numéro 1 bis, bana famille Kufu Eleke, Jacques Respect. Famille Mbenga bino surtout napesi bino bambote, ba vieux Mao, ba Mabode, ba mama Eveline, ba mama Leki Louis Samba, donc bana nyonso ta Mokotoville. Oyo boza omona ezanga chef de groupement ya territoire ya Mokoto, secteur de Bianga, province de la Tshopo. Et moi que j'ai représenté que l'Équateur, c'est ngai bébé Boutou, mwana suka, mabele lisi. Check. Tala bana Bokoto nyonso tu bana Bolafa pe bana Ingende boya ne le 4 septembre oyo ekeyinda na Imika po awa bébé Boutou zenda azinga na ye Mimika bino nyonso boya penza po ba place déjà ezali penza wana pona bino. Tozosenga le 4 oyo septembre boya ebele po botala mwana bino, ya na bino, tonton na bino pe bébé Boutou vraiment akolakisa biloko oyo aza nango mpona le 4 oyo bomi nini? Bah oui, mpona le 4 oyo nasepeli les grands journalistes nasengeli na batule oyo surtout tobisakana na bango na monde ya folklore. Voilà. Bavie na ngai ya bambunyama. Voilà. Bavie na ngai ba shiro shiro. Baya na ngai baya minata. Bakoselinga tapis rouge. Voilà. Bavie na ngai Mobutu. Ah, Donc, ve Mobutu. nasengeli bino surtout boya. Ozala, ve Bebe Mobutu. Butu. Ba maître Zawat, ba boss de boss, ba Mika. Nasengeli na bino surtout boya ba petit na ngai ba Manassé, donc ba big big de boss. Ba petit na ngai ba Manassé. Bino surtout boya ba vie atoza na eloko na palette. Mais bowelelaka kokota transport po Talaka bo- réalisation Donc, ya DJ. oyo nalingi nasala, Fimbu oyo na fimbu. ezali ya kokosa te. Ata bamongo baza ebele, moto akosa bino te. Biso nyonso te toza bamongo, me botalaka bamongo balobaka banyanya na bambole. Me ngai naza mongo original. Original, Mwana bambole te. Mokotoville, ebale ya momboyo oyo eyaki na ivoire, oyo eyaki na pembe ya nzoku, oyo eyaki na masangu, eyaki na bakene, ekotaka masuwa ya ntoto. Oyo ezali pa député Célestin Engelemba, mwana Mokotoville. Mwana Mokotoville. Naza kobelela bino nyonso tube ba kosoutenir ngai. Député Ba Engelemba. SLA, ba veille kufa eleke Jacques Crispin, bana Mokotoville. Ezanga mwana na suka bino, bébé Boutou aboya kowelela. Nde nasengeli na bana Yolo, bana Kimbangu, bana Kauka, bana Matonge, bana 35e mairie, bana première rue, biso Bongolo na Prince. Nasengeli na bino surtout bana Mopono mpe nabosaki mpe bino te, taka bébé Boutou na bino bolela. Danger. Surtout mpe bana Kinga Na kati bakota ya Mopono. rai. Ba big boss bino surtout boza kuna Na ebele. rai wana ba, ba big boss na Nasengeli kati ya na rai. bino nyonso to boya na ba vieux na ngai, vieux comme état que chef mokonzi. Nasengeli ke bomona concert ya mwana suka bébé Boutou. Mwana moke abetaka mbonda mpe bakolo mpe babinaka. Merci. Ndenge kaka tolobaki kino concert oyo Eh, non, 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 mpenza excuse les gars eza journalistes, danger. eza Ah. danger, eza danger. Nalingaki nabosana papa de papa Malula. Eh. Oyo kado Malula abundaka na Kosambo. Papa Président Malula. Dragon. Malula oyo yokaka donc babi ke Fatih Beton. Beton de beton, président na ngai Augustin Kabuya, nakoki kobosana yo te. Eh! Ata lelo Président des présidents, ozali Augustin Kabuya, 520 oza giga, nanu. 520 giga, mokonzi Oza UDPS. nanu. Talanga mwana CG. mongo oyo nayembelaka bino kuna CG oza ke nanu. nazalaka toujours Bakosa yo te. Bakosa Bamuye yo yo pe te te. papa. Oza Naza nanu. mongo papa, bakosa yo Augustin te. Kabuya, Na biso biso bamongo surtout. tolobi ke Topesi oza bango. nanu. Ata oyoki bato babeti bamiziki ata nini, tuna bango ekolo na yo eza wapi, village natali wapi, baye bakoyebisa yo. Me ngai etake Grand Équateur, mwana suka mabele lisi, naza Biso monument te. bamongo tolobi Mabele lisi ezalaka monument Équateur, Oza me ngai nanu. mwana suka bebe Bato Butu, bamuye yo naza te, Grand oza Équateur. nanu. Tous les bamongo nyonso tuna mona Soki otielaka motema, soki lisi na otiaka biso tembe epa na mpo na yo. ngai kotia tembe Na te, naza UDPS. mwana, tokutana, bosoutenir nga meme ve na ngai ya René Soso Pembe, nga mpe mwana na yo Soso Eleli na Mokotoville bianga Soso aeka wete toya na nge toboya kele bobe tobomana isu matu te yo kosola zoyine totie joso toputare. Merci. Ça va kaka ndenge tolobaka na Lingala News ke non, ndenge tozalaki na bebe Buchu vraiment awa massivement. Botala kaka numero oyo eza na se, bobenga bebe Buchu. Eh, mbala mama Charlène nde eza danger awa na Lingala News mpenza. Bobenga, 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 bobenga. So oyambi bebe Buchu te, bokoyamba ye moko mama Charlène, vraiment akoyamba bino na elobeli ya kitoko. Tala kaka mwasi ya pembe, mwasi aboya ngungi, vraiment ezalaka boye. La fin na yo nini le tanke bebe Buchu, bato bazolanda yo vraiment mpona le 4? Mpona le 4, basengeli ke boya mingi, bokota na terrain ya Emika, bokuta banderole kopelisanga banganga mwana suka, bokuta moto eza kopela na makolo na ngai. Ça fait dire que baye banso bakenda pouvoir nyonso tout nde baye eyeli ngai, baya kotikela ngango na makolo mpe na ngai Fally Ipupa DiCaprio. DiCaprio. Ye na ngai kobosana nga te ve eloko naolela wana, donc epesi DiCaprio. nga kanda ve babor wana bobeti wana ve nakopesa babor mpe eza bia babor. Bor ya Babor. mystique. Babor oyo eleki veka nde nabeti bor oyo eti soki te nde nkoi azanga mpongo eh, mpongo, mpongo nyama, mpongo eh, mpongo mwana mama, mpongo akotolondo bamatoba okombola nyama baende esala limakula bebe Butu nkoye. Yoka Dora Buti. Mais respect nkoi na ngai yango oyo ve Fally Ipupa, nalaki soki naza nkoi, mais ve benga ngai tosolola ve nakopesa yo nyonso nyonso ndenge otolisaka marti nde mpe toza besoin mpe te tosala mpe na bamboka mpe ebele mpo na bandima mpe biso. Merci ve na ngai DiCaprio, kokila loko na bapekato ve ngai tota kobelela we bamo baiso kobelela banga oyo bakobelela bakongo, baluba, bangande, bandunza, mais eza ngai mwana Équateur oyokaka pepe Butu Fally Ipupa no akonzo bokanga bayakenga akonzo bosenge etirake tosaka tokekele oye elonga bukoko. Dora Buti bebe Butu. Vraiment kaka ndenge bozalaki ebele ya kolanda mpenza Lingala News, émission na bino, magazine na bino oyo ekartonaka mingi, vraiment topesi mbote mingi na Bili, mobali ya Fani mpenza, oyo abombaka Fani mpenza. Bili, vraiment bambote mingi awa na Lingala News. Mpe tobosani te DJ Fimu, Fimu na Fimbu kutu, eh, Fimu na Fimbu. Kaka ndenge ezalaka vraiment na Lingala News, toyebisi bino ke le 4 nde ekeyinda le 24 commune oyo babakisi lisusu Maluku mpenza na awa na kati ya mpenza ndenge tolobaka mingi. Vraiment awa eketonda mabe mpenza, eketonda awawa ezalaka te. Bebe Bichu akobeta mabe vraiment ndenge ezalaka. Bebe Bichu, tomoni vraiment babiki na mobali ya Rachel. Mwa liloba suka po tokomi na biso na suka. Ok, liloba suka na ngai, napesi mama na ngai mbote, mabode mbote, napesi bokilo na ngai yaya Charlène Virginie, napesi ye mbote, napesi noko na ngai mwana kasi na ngai Gelor, mwana Lingombe ville, Soso Eleli. Napesi bana Kimbangu, bana 35e rue, meme ya Alain, yaya ya Trisha, napesi mbote bana nyonso tu, yaya na ngai Chéri, napesi ye mbote, noko na ngai noko na ngai Pumba, napesi ye mbote, noko François mbote, napesi na bongolo mama na ngai Madeo mbote, leki na ngai Dino Star, donc ba mapasa na ngai nyonso tu napesi bango mbote, plus vie na ngai kuna papa Jean Motetela na master na ngai approche oyo boyebi ye le grand donateur Moza de Moza, napesi bino nyonso tu bambote, leki na ngai moko Bill Croc mobala na famille, napesi mbote leki na ngai Hervis Hervivant, donc le grand petit ya soutenir aya na ye makasi, alinga kotika ya na ye te, mbota na ngai nyonso mobima napesi bango bambote. Merci. Vraiment tokomi na biso na suka, ndenge tolobaka ke non, mwana popia mokolo Brenda Iboko na kati ya États-Unis mpenza, bato ya kosoutenir bango oyo babebe Buchu oyo mpenza otie mbongo na yo awa babeti kermesse ya danger oyo bebe Buchu azali na ngambo na biso ya bamongo mpenza, yo fo ozali mongo vraiment Brenda Iboko. Vraiment maloba mingi te mpenza, nasepeli makasi ya komona ndeko na nga Tridin, Tridin, nasepeli pati bandule yeyo naye mon pote, namoni docteur, vraiment esali ngai lisusu bien kino bato na nga bakoma bien na kati ya États-Unis mpenza ya boye. Nakoloba nini? Ezalaka nde boye, nga awa émission mpenza na bebe Bichu tosuki awa mpenza na elengi nyonso oyo ya réalisateur ye moko DJ Fimbu na Fimbu, kaka ndenge ezalaka mpenza. Nga na bino tokokutana lobi, ezalaka nde boye. Babi na sali mpo molingani tanga masolo boucle.